Bradel, biso tozaba journaliste et toya tout monde bino bozo sala bilanga awa na Njili Brasserie. Expliquez biso nanu manœuvre nini bosa la rapo bosa les ibabu. Est-ce que bambisi bazana kacha? Bambisi bazali. Bambisi bazali, expliquez biso bosa la rapo ndenge. To banda nanu to ti déplace ndenge mayo yelaga to ti moli biziba. Ko ti moli mbo fo za na manière na mutu. Ya te kaka mama ke banika ko ti mola ka biti mola te. Pourtant, on boule les bandes qui m'aillent et des bodes on appelle Pandi Bizibanion surtout. Mon colon n'a pas gagné si bino. Et on te bandana, nous tentons de te déplacer. Tu bandis qu'on canalise dans maï ou à principal. Après, tu bandes au timon la Bizib. Tant de bandes au timon la mobo, tu timon, tu timoli. Après, tu coti maï. Après, tu kito somi ba mis. Ba payanga, bangolo. Bosoma bango. To somba bango ko somba. Aprende bo tche bango na katia wa. To tche bango na katia. Ape ba ane okola, to ane olesa bango. Ba okola, lobi lobi pe, biso pe to bani su koteka. Koteka bango pe. Owe nga owa di hake bango la museka. Suko yo, awa, ande bo sala raboye. Ba materiel non nini bo sale la rana. Nipo na ko timo lande, lobi wana foko kanalize. So ki munde la, woyana ba trakter. Ayena ba bloko moko ya ba geometre. Bino bo sale la rana nini. Po bino to monye za musala moko artisanal. Bon, puis ça, tout ça, il a mis ba machette, ba Congo, ba bêche, ba pao. Il y a un tout ça, il a peiné des ming. Mais au pays, il y a un moyen de l'été, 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 il y a un moyen de ya onto boke la bango ba tote biloko ya ba ngulo ba liaka ya ngo ba mbisi ba liaka na tumoni kuna ba chomo bo bisa su mai eza mai ni ni sa ba chomo ndebo tse ba tsyo bo met oyo ndebo tombo li bo oyo eza tsyo ya pesi muninga ye ye pesi muninga kuna na se pesi muninga na se ye kuna bimisi wana eza lokola mai mo ye aza chomo ya souffle lokola yo mutu nengo za zolo zo pema ndo ye ndemo pe fo apemaka. Vous avez rappelé Bambi sur le marché à Batbalia rappelé Bambi sur le marché. Batbalia quoi? Oui, à qui Bangolo musique, à monsieur Tchia Bangolo, Banini, ma Payanga, ma Bundu. Si vous n'avez rien à tenir, vous les attendez. Vous attendez ni pour Mayo, il y a tout pour Mayo, ils allent toujours pour il a vous les arrêter. Bon, Mayo toujours ça, toujours il y a. Faut sorry, bon, l'ingatomati n'a l'icolo qu'on a, n'a la ici une place toujours là qui my principal. Oui, que quoi na maya nje wane ka ukakati. Juste ko to devia ngo to ye na ngo boye. Ka moni mai mo ezole kana kanali anga. Te kasi wana. To zwa ke ngo parti ya mai oya principal oya Nzambe. Voilà. Mais na era mbula, lisibape ya mbebaka. Na era mbula pe lisibape beba so bosali ngo bien te. Mais ne bi to sali ngo boye bien. To za si na musambi to sali. Mai so ye. Oui, la principale est une dame. Elle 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 est une dame. Et comme si on a ma case, Bangolo Mose Gagnon se bimarande ya. Bangolo Mose Gagnon se bimarande. Oh. Voilà, mon déco Bradel, comme le baki. Comment Bradel? Mon colo n'a pas privé. Il est privé. Ah, on est à Pessimbongo. Pessimbongo, tout ça. Tu connais, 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 tu connais bien combien? Bon, tant que tu as dit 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 que tu as dollars. Que dollars. As dit que tu as dit que tu as dit mais ça le coup là va faire donc mon col non on peut faire bénéficier non bambiso bambiso tout au somme 1 kilo $10
poto bua kana na liziba. Na liziba moko. Na liziba moko. Fungo za siku na 23 biziba. Tubani bana nikolo kuna. Tukiti na moti lisi. Iza iza pena investissement moko munene pona ko ko sala musala huyu. Fosi ko mtu moko bozana bino de bolandela ka yango chaque jour bomo na ndenge. Chaque jour tola ne la tretien. Matite boti boye bokati. Mule beta na butu boye bolamuki na buta na bolamuki bolandela. Bolandela. Iza iza vraiment musala moko ya blague te ya. Pela zo mona olo deja 23 liziba. Liziba moko $350. Ben investisseur pe bakota la biso par exemple pour ça azagi peut être na besoin mo ya ko investir na domaine na bilanga. Amoni. Amoni ki ah na ndi librairie. Moyen za ya investir a tchambongo na ye. Et puis, azo pe bénéfice pe. Azo a bénéfice makasi kutu ya kolekela po na soto vide ma soto ziba mbisi. Tozongisi sou mai to tie sou bambisi mususu. Donc, bosala rendre ni pour mis mbisi balakati. To sala moni PVC o. Soto soki na longoli kudi o. Tina ola sabine o. Ola sabine soto to mo soto zo mo. Oyo, soto longoli kudi o. Eh. Ha? Mai bimi ni soto. Eke apesi akoyi na wana wana bwaki na terrasse yaka tiboye yaka abato vide na oyo banana na oyo bu vide na oyo po oyo yana sima atondisa oyo eh atondisa oyo eh loko banana oyo longoli ga boye longoli kudi oyo so na longoli boye oyo akuna maye bimi eh na moni maye bimi awa Il y a des gens qui ont vidé. Te bambisi ba bimate to kotia ba toile mosquée. Pema pas a souffle. Ata mbule beti ninge nini ka niveau ya mwa yana ezana yango ya uzalaka bongo. Ah, o nda zo sunga hapo. Ah, zo sunga. A garder même niveau ka ya mai ya zali. Na moni pena. O na moni o poli ka kapona ko sala. Musala kuna ko sunga biso. Zo siko awa awa yako sibike biso nanu tomoni liziba oyo eza na maite oyo eh bo oyo neto sala yango to mona ima devo mwa defo mo ezala kya ah defo ezala kya eh foto rangeango po tanto vidaki maike ndaki te ah do foto rangeango ne bo lobby to bandela awa to zui mabele to pesa ngo pant po tanto vide mai et la problème était pour nous avoir mis soir on dit bon mes vidéos là qui déjà après tout ni ah ouais tu mes vidéos là qui t'es pourtant tu vidéo mai bimé mais si la qui t'es tu monique t'es boye photo bande là on peut y avoir un défaut et à maman à boulot tu bête tu quoi 7 mois à bande à boulot 7 mois mokoka. Eh donc abantu bana musala. Moni peleza. Eza musala moro makasi ka rende bozomona tozo continuer la refaire découvrir bino ndi librairie. Nazana ande konanga bradelo azo expliquer biso. Musala ya ba liziba ndenge isali mara awa na ndi librairie. Ayesi biso awa. Ndi bozomona ngo na Bokasi ya ndeko Cédric bomoni ke mai eza te esike biso ke zalaki na moi problème moko na français balobi défaillance nde salaki ke ba vide na nukasi ba ko bandela na bango musala boyo ki penda lobi makambu ya ko investir awa zo singa pe makoki moi ebele oyo ko sala ete na sima longo pe bénéfice zali do mai foto tia ka ba mai oyo zo bimisa mais mai ko ta neta e ozalati na bana mpona pelouse na moni awa bolona na pelouse bozolo na pelouse pona nini tolona pelouse pona epesa moins esthétique moins bien soke lobi boti
pelouse kangi moi pe o tambule beti ndenge nini moi e dérangé exacte exacte oni pena iza iza musala mo fo fo ko yebelo ko zo sala pa musala awa fo ko yebelo ko zo sala so yebelo ko sala te ba okanga mukolo na ngwa okangi spo mukolo na ngwa bimisi mbonge bele a okangi sa ko ti boloko bino ko zala ni ingénieur mon boy ya bien ouais à couper sa bino bas plan à couper sa bino plat et là mon salamon doit être là par là au moins on voit mon salamon ali par là on va te et après là mon sala c'est quoi yo pour na surveillance nango na inangana tout na pour na makamu yambula moni ma itang ozo ko yambula et ton d'arrêter que non et baby ça on se sur imbu les obéta bolongo la rabattu endo la c'est qui biso pour ma et ton d'arrêter bon sur imbu les obéta moni ma auto zui kuna le coloana où ils ont quitté prince terrasse on a l'accès bino troya to tomboli ba coude na biso ya ba PVC moi maye kota na beta exacte de tous les maye o ezo uta likolo ezo koya na beta tango ekoya na beta cho owana owana o ya rekipe ezo koya na terrasse wana moi ya vimbisa etake a debordé abimisa akwesa maye na muninga e ozalate mais soki maye ezo kota ke mbule ezo beta moi sous oui outi à la direction wana zoye zo kota sune beta wana ndia au débordé na moni toujours continuer toujours de cobrader la zo ko expliquer biso ndeke nini ba sala kamsa na ba ngoya ba lizi ba oyo oyo sika to lika ba poisson na biso ya ngolomoseka mapayanga mabundu siko bino abo za ngo 23 ba misusu pe ezape na banga misusu to kaka koto ndezali te bam soso banana ezana ngu mais o biso ne to sali poto musa to banelo ngato banyo banana na kazangulu ah ezalo kola kolo nango ayo tala masa ni na kazangulu kona monike ah ngapi fo basaila nga musala bona mabele mo na somba kuna fo baketala boyboyete baketala terre et c'est nga basale beta to neni ali biso pe tango to yebo to monike a terre za bien donc bo vandaka ati to vandaka ati boyete musala na ko yende musala ko ya awa boye mission de service mission de service soki pe ngonga na bino contrat na bino bo signa ki pe koki e koki pe e koki pe ndetu to signa ki contrat to signa kali bosoki to yoka to sa musala to zongi meta mu vama moni kete bino kaka nde fo bo zala kawa pona ko veye na musala pona ko veye musala boye boye a ti bino na salaire yango ko to veye musala pona ko faire vivre yango on a offert vivre à tibio salaire na 150 dollars yango to vanya to vivre la misère na oh la moni pena et en amoule to continue biso to tambola soki moyeza to ko komati kuna donc mukolo nango ayaki nde kotala mutu asepeli na musala na bino asepeli na musala na biso après nde abengi bino pe boya kosala la mission to sala yesu su miso ya ah moni eza pena musala moni terrasse au bandeau du bar terrasse yango wana kuno yaka na mai oui yaka na mai bandeau ko bino moko ozo mona to devi yango ko devi likolo kuna to zo nga patia likolo kuna mais principal nango nyo so tu mai nango yango wana ko nanga mwa nanga mwa na ko zo ko poto za mai e kota na beta e senga ki foto sala to kanaliser mai to zo mai oyo apatia likolo kuna to yibi yango apatia likolo kuna to devi yango boye donc to kolo batong boya ka poli bosali 7 mois awa donc boya ki na ba mois ya février atwaka na mois ya février eh boku taka awa ezala ngo vide vidi donc zamba kutu matiti ubandi musala ya ko kuchimula to banana musala na ya ko kata nani bandi maka musala ko kata pe to bandi kuchimula to che ba ficelle ba singa sali traçage si ma wana nde si ma père to banisi ko timola to pesi ba pants neti ba ona to tiango mai te foto somo ba PVC ba PVC bona to mai bona to mai le fondi bo ndenge ah si ko ma bele to tiango yongo bo ipona pants mo te za bo ah za ah na moni down to vide mai pona ko za ba mbisi mai ba mo tanto longo la ka cho wana ya PVC wana abano neto ubana avato to zwana ba mbise baza afuto zwana ya wana so na kota na zindi te wozina na wote bon so kota wozina na wote to kota kakati wala domaine na yo ndeko bradel
yonde rokota po bimi kasi bisote po yen oyene dima so ya ki lobby lendi wengo kota biso bien babuti bien teni pena donki na moni e koma rapem ko msupe bo salipe msala boy mais na suka rendi mais ape bien te Merci mingi ndeko na ba explication yo so pesa ki biso. To sepeli mingi to banjete esambala liboso kasi mbala ya suka to ko senga to ya bandeko bo moni bien ke nazana mai na maboko. Eza ko lembande senga ki na somba mwa mai to bandela mwa énergie ndeko azuna risque ko kota mai. Merci mingi ndeko bradel. Si to continue nzela to faire découvrir toujours bana kin bana ya Kinshasa na ko sepela o nyoso tu ala na mabele na ye ala na posa sa sa misala boye biso to zana biso numéro de téléphone eza 090 66 25 75. 090 66 25 75. On est surtout à Zana Posa ou Sassa Moussa na Mabele Naye, Tosana Bissoua, Toine Jane Nabisso, Abimaki. Merci. Oh, Moussa le Foutara. Et Foutara Makaz. Et c'est un rappel côté de la classe, de l'université, de Nine. Il faut côté de la classe. Merci Mingi Ndeko. Tu sais Peli. Batu bakomona pe bokoza la contacter. Et c'est pelé si biso makasi toye ba komboza nani. Bonga komi nga. Papa mbata sukali. Papa mbata sukali. Bongo ndeko. Ego kwa zolo. Amoni bino bosa mo komedika si bosa la mo eloro mo bongo et c'est pelé sa batu o bakota biso na ndako. Papa, ça n'a pas de respect. Nous avons dit que nous sommes là. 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 Maman ya poto. OK. Na maman ya Congo. Bazadi. Différent. Maman ya poto. Ateni mo anena wenze. Oza yoka. Mwana ke wenze ata mwana ye. Maman bilo kutina nga yango. Yango yo. Yoka ke passe maman. Ya kitoko makasi ya. Mais ça c'est la table. C'est la cuisine. Viens avec ça. Si, merci bébé. Bien fait. Oza mona baka passe mo ya. Très douce. Mais yaka sur la maman na biso côté ya Congo. Ya njili brasserie. Maman bilo kutina nga yango. Ça va sans likola mutuna nga. OK muta aka pa muta kanda. Bilo kutina nga yango. Ya ta mutuna nga. Oui, ben, ça a bloqué. Arrête pas, on a canda. Maman y a poto. Maman y a congo. Ça dit. Différent. Vous avez mon maman y a poto. Abonne la moi, naïe. Bébé, s'il te plaît, mange non. Maman, je n'ai pas faim. S'il te plaît, mange. Y a rien à congo, hein. Pose mal à mon cas, si canadien de brasserie. Oh non. Moi, la maman, tout le monde, naïe. Yo, au goliaté. Non, il y a raté. Ça va. C'est là, je suis en Sili. Non, il y a payé. Oh, j'ai mon mal y a congo. Non, bali à poto, ma kesseni. Moi ça congo, moi ça poto, ma kesseni. Je m'en ai, moi ça poto, mon tapote, je sais, gamo bané. Chérie, bébé, donne-moi $100. $200. Mais y'a rien à Congo. Viens ça. 1500 euros, 500 euros, ça va plus. Pour ça, on a pas de kangizasu qui décasse. Quand tu attends le mouton à bord, tu prends la personne. C'est chérif un peu. Awa, tozana rivière Njili. De bosomona na bilili wana bosomona bandoro na biso ya mike baba. Ba yaya tupe ba leki nanga. Bazo sokola na rivière Njili oyo. Boyo kakawana awa ndeba esi biso sika chute ezalaka chute sali mara awa kasi moye to benda mwa bilili ya mingi ya trop ezalite c'est une zone eza zone moko assez protégée ezala ba mwa ba restriction belé kasi to sali mwa effort to benda la bino mwa ndambo ya bilili bozomo na bokasi ya ndeko Cédric la sima ya bilili wana bino moko bomona ndenge bana biso ba sokola kaka ndenge ba mamba lobaki. Awa il faut que kitati na se kasi ko sokola nzamba sunga bango rivière ezana ngwa ne bozomo na moye pe na kitati kuna ezate po na okape mingo sepela pe ko sokola lokola bango kasi nazo saela bino musala oyo botinda biso ne bozomo na kuna na musika na ngambu
Eza ngambu ya komini ya monga fula ndena efsa kibino ne bandeli na na place ozalaki na pont bosomo la mituka pe ba moto ezo kati sakuna toujours na kadre ko servir bino bomoni wana presse ya komini ya monga fula kande balo ba la 26e commune, la commune la plus vaste peut-être na ebite mais eza komini moko munene poto ndima kiteke komini ya monga fula e ya petit bikotoyo parce que ko découvrir ngo kaka na cadre ya magazine la bino ya découverte. Kuzomona ndeko sediko akosunga biso na mwa zoom mona ete mituka pe ba moto ezole kabanda ku bantu bazape na habitation kuna tozo continue toujours awa to kiti pena na se toujours pona kozela bino bilili nde boza bozomona na simananga kuna bozomona chute kaka ndenge ba efsa ki biso keno awa nde ba chute ya rivière Njili ezalaka bino moko bozwa Congo eza kitoko malgré mabe na biso ko sona na biso Congo eza pe na ba merveille bino moko bo découvrir chute oyo ndenge zo salema awa toza na biso na ba Congo te toza pe na kati ya province toza kaka na ville province ya Kinshasa mboka ya Jantiningo Bilambaka oyo azomona na banzi te akomona bilili oyo pona koyeba na ko valoriser pe secteur oyo pourquoi pas aussi secteur ya tourisme oyo ndeko na biso son excellence azoluka na moyen nyonso a redynamiser yango. Masa yaka tout à comme on a école école ni Saint-Timothée ah autant la kuna autant la wat bozomona eza école epe monseigneur Brésilac 1 oyo likolo kuna na Njili brasserie ba mama balobaki yango nde école oyo esungaka mwa bango na kobenda bana kasi bazaka pe na nombre limité na bango ya 50 to pe 45 élèves kaka eza epe monseigneur Brésilac 1 oyo likolo kuna ba mama ya Njili brasserie ba esaki biso eza moko ya ba école oyo esungaka bango ikoto po bana baye ba pe na kozwa formation kasi bango pe bazaka na ba nombre limité na bango ya ba élèves oyo soki ba atteindre yango moyen ba komisa mtu msu ezate